koyebisa sekele mokapo ya mitano. Na loboko ya mobali ya moto oyo afani na kiti ya bokonzi, namoni buku moko basili kokoma yango bipai nyonso mibale, bongo elingami pe ekangami na bilembo sambo. Pe namoni angelu moko ya nguya makasi azali koganga penza. Nani abongi mpo na kobuka bilembo oyo kangisi buku mpe kofungola yango? Kasi na likolo to awa na mokili to na se ya mabele, ata moto moko te akokaki kofungola buku wana to kotala yango na kati. Nalelaki mingi mpo ata moto moko te amonanaki oyo akokaki kofungola buku mpe kotala yango na kati. Bongo moko na kati ya bankolo alobeli ngai. Kolela te, tala, moto moko azali awa oyo abongi mpo na kobuka bilembo wana sambo mpe kofungola buku. Ye nde tambo ya ekolo ya Yuda oyo abotamaki na libota ya David. Oye moto asili kolonga. Bongo na moni mwana meme moko atelemi na kati ya kiti ya bokonzi. Pe banyama wana mine ya bomoi na bankolo bazali epai na epai. Azalaki komona na lokola nde babumiye. Azalaki na maseke sambo pe na miso sambo. Yango ezali nde milimo sambo ya Nzambe oyo ye atindaki awa na mokili mobimba. Mwana meme apusani pe akamati buku wana ezalaki na loboko ya mobali ya moto oyo afandi na kiti. Tango akamati buku yango, banyama wana mine ya bomoi pe bankolo tukumi bale na mine bafuka mi liboso ya mwana meme. Moto na moto na kati na bango azalaki na lindanda moko pe na sani ya or etondi na malasi ya talo oyo batumbaka. Yango nde ezali losambo ya bato ya bosantu. Bango bazalaki koyema nzembo moko ya sika. Yo bongi mpo na kozwa buku oyo pe kobuka bilembo oyo ekangisi yango mpo babomaki yo. Bongo na makila na yo, osombelaki Nzambe bato bauti na mabota nyonso, na ya minoko nyonso, na ya mikili nyonso pe ya bikolo nyonso. Okomisi bango bato ya bokonzi na ye, oyo moto na moto, azali nganga Nzambe mpo na kosalela Nzambe na biso. Bongo, bakozala bakonzi awa na se. Natali lisusu pe nayoki mingongo ya ba angelu ebele, bazalaki nkoto na bankoto. Batelemi epai na epai ya kiti ya bokonzi. Bongo banyama wana mine ya bomoi na mpe bankolo bazalaki koyimba na mongongo makasi. Mwana meme oyo babomaki, ye moto abongi mpo na kozwa mbuya, bomengo, mayele, makasi mpe lokumu nyonso. Nayoki mpe makelele ya biloko nyonso oyo Nzambe asala na likolo, awa na mokili, na se ya mabele pe na kati ya ebale monene, biloko nyonso ya mokili mobimba ezalaki koyemba. Nguya na lokumu nyonso penza, na likolo pe awa na se, ezala na moto oyo afandi, na kiti na bokonzi pe na mwana meme, likolo nyonso seko. Banyama mine ya bomoi bazongisi. Amen! Pe bankolo wana tukumi bale na minei, bafuka mi bilongi na se pona kosambela.